Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomailmail.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomailmail.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail Mail totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomailmail.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, oyo ezali flash d'information tozali kopesa bino ntango toyebisaka bino ete ba scorpion noir na biso balali te, bazali ntango nyonso tu kofaire fonctionner machine na bango, ezala na France, ezala na Belgique, ezala na Angleterre, partout. Bato bakanisaka ete tozali kosala liseki. Bandeko ba bolingo, tozali kopesa bino information moko to flash de formation oyo tokodevelope yango mokolo mwa lobi. Ezali pasi mpe mawa ntango tozali koloba, bazali koloba ete banguna ya Congo ezali ba Rwandais te, ezali kaka bato oyo bino bozali komona oyo bazali komibenga ba opposant congolais, oyo bamipesi nkombo ya ba Moïse, oyo bamipesi nkombo ya ba les sauveurs, oyo balobi ete bakotia Congo ekoma un pays de droit, nzoka nde bazali koprepare Congo un pays de malheur. Bandeko ba bolingo, tala likambo oyo touti kozwa yango na ndenge ya source. Bandeko, yango wana tozali koyebisa ndeko yo moto ozali ya na poto, yebisa ndeko na yo na Kongo asala keba, asala keba, mpo ete bakomi kosala bamakambo moko ezali kopesa mawa. Bandeko, Tshisekedi, Felix Tshisekedi ya papa na Felix Tshisekedi ya mwana na bato ya UDPS, nzoka nde bandeko, ntango bozali koyoka bainformation bazali koloba o bato ya PPRD bazalaki na kote ya Kinga na kote ya Njili, balati bateni ya PPRD na bamachete, bamakambo ndenge na ndenge. Bandeko, tolobaki ete bastratégie nyonso bazali kosala ekosimba te. Boyebi, toyebisa bino circuit moko, bato ya UDPS baimprimaki batricot to ba-t-shirt awa na Belgique, baimprimaki yango plus de 1500 t-shirt, bamema yango na Kongo na ndenge ya kintsweki. Bakoma komona balatisi, bapesi bato na bango, balati yango, baza kobima na bamachete mpo na kosalir nkombo ya PPRD. Me bayebaki te ke makambo bazali kosala na kintsweki ekokoma na radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, ezali mawa mingi. Botala modele oyo Tshisekedi ndenge azali komema mboka na biso. Azali komema mboka na biso kaka na kati na makila ezali kosopana, mpe azali koloba ye moto alingi Kongo. Bandeko, nzoka nde ntongo bozali koloba ete bato ya PPRD bazalaki na bateni ya ba PPRD, nzoka ezali baje na bango, me mayele na bango eza dongi, mayele na bango eza dongi, mpo ete Nzambe aza kosukisa bango, baza kotia bango kaka contre mur. Papa Roger, napesi yo maloba mpo ete oyo lokola ezali flash d'information, bakozwa réalité ya makambo yango malamu malamu, mpo ete na minute oyo nayebi ete bato mosusu bakoloba ete ah, bato wana bazali koloba. Me bozela baelema oyo tozali kozwa ntango tokolanse yango. Bandeko, Tshisekedi, Félix Tshisekedi na bamubake bango nde moto baorganizaki eloko oyo, me Nakoyebisa bino mpe tokopesa bino mpe na nkombo ya representant oyo ya UDPS na Congo kuna, oyo azali kopesa ye moko asa ayeba nombre ya ba combattant ya ba UDPS oyo bakolatisa bango bateni oyo bakobima babima neti bato ya PPRD. Makambo wana nyonso bokoyeba yango. Nzambe azali Nzambe, azali kosauve Congo mpo ete bazali kokosa ete barwandais baye mpo baenvahir biso, nzoka nde kaka bacongolais oyo bakambaka mboka, bato ya lokuta oyo bazwi baechec. Yango nde epesi bango soni. Bazali komona ete lokola Joseph Kabila azali kosala makambo ezali komonana, bango bazali kokende koprepare bape ya mabe. Me ezali soni mingi makambo oyo bozosala. Nzambe asi atie bino contre mur, bokoresir te. Me bato na bino boza kolakisa bango batriko ya PPRD, sango esi ebimi libanda, mopepe esi ebimi. Ezali soni mingi mpo na UDPS. Papa Roger, kamata maloba. Merci mingi, mama Rosalie, mpona kopesa ngai maloba. Bapeuple congolais, na koyebisa na bino ete bato oyo bayebaka ete bamakambo bazali kosala, Nzambe azali koconfondre bango. Bandeko, kaka na kati ya QG ya UDPS Belgique, fuite euti kobima ndenge nini bato oyo basalaki batriko ebele, ba-t-shirt oyo Tshisekedi ye moko mokolo avoyageaki mbala ya liboso amemaki yango. Nabanzi ete soki mpenza polise akei kosala investigation na kati ya babiro ya nyonso, ezala na ndako ya Félix Tshise, na ndako ya Etienne Tshisekedi, bakodécouvrir bamakambo ebele louche. Bandeko, bamema nzoka basala ba t-shirt ya ndenge kaka ya PPRD ezalaka, basala yango na poto wana ndenge ya kintsweki, bamema yango, babomba yango na QG na bango, bakoma kolatisa bato na bango. Soki balingi basala opération, babimi na balabala na bamachete ba, après bazali koaccuser oyo bato ya UDPS, bato ya UDPS. Nzoka nde kaka bango nde moto bazali kosala baje wana. Bandeko, Nzambe azali monene, Nzambe azali kolakisa makambo mokolo na mokolo. Mais Joseph Kabila ya solo azali ya Nzambe. Bomoni ndenge bamakambo nyonso bazali kosala, ndenge ezali kozwa baéchec. Bandeko, ezali mawa mingi, me boyebaka makila ya bato bozali kotangisa. Nzambe azali zoba te, Nzambe azali zoba te, Nzambe azali zoba te. Boyebaka ete ekocoûter bino cher. Bamakambo bozali kosala ekocoûter bino cher. Mais Tshisekedi alingaki amemela bapeuple congolais na rythme moko ke akotisa Congo na kati ya kikuluna mpo ete makila etanga. Nzambe azali koconfondre ye, Nzambe azali koconfondre ye. Mais ba t-shirt wana oyo basali ya ebele mpona kolatisa bakuluna na bango, babimaka neti bato ya UDPS na bamachete basimbi, baje wana nyonso tu eye koyebana. Me bandeko babolingo, bozela na nsima ya bangonga, tokopesa bino information mpo ete tozali kozela badetail moko boye. Tokopesa bino mpo ete bato oyo basali baenquête bazwi badetail wana très bien, mpe tozali kozela yango. Bakotindela biso fax mpe tokopesa information wana mpo na kolakisa ndenge nini bato ya UDPS balingi kosakana na bapeuple congolais. Merci, mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpo na kozongisela ngai maloba. Kaka ndenge liloba ya Nzambe eloba ete oyo nyonso to esalamaka na kati ya nkuku ekobima polele mpe na miso ya bato. Me bandeko, bastratégie oyo bato ya UDPS basalaki, bayebaki te ke ekobima. Bandeko, tozali koyebisa bino, bozwa yango liseki te. Stratégie wana, Tshisekedi ye moko asale azalaki na kati ya stratégie wana, Félix Tshisekedi azalaki na kati ya stratégie wana, mpe oyo bazali kobenga Mubake, Mubake azalaki na kati ya stratégie wana. Bandeko, ezali mawa mpe pasi. Bato oyo bango bazali kosala bastratégie oyo bazali kolinga kokende koboma, ezali barwandais te oyo bango bazali koaccuser, mais ezali kaka bacongolais. Ah bandeko, Nzambe azali koconfondre bino. Dieu merci, bandeko, soki biso tozalaka te, bamakambo mingi oyo tozali kozwa lelo balingaki babanda kovandela vandela yango. Me ndenge ezali wana, bozali koluka nde bamalheur oyo ezali ete bamalheur ya génération en génération oyo bato mingi bazali kosala mpo na Kongo. Ntango bato bazali kolinga, kolela, kobwaka mabolongo na se, kosenga na Nzambe Kongo ekende liboso, bato mosusu bazali kosala ba makambo na ndenge ete Kongo e avancer te. Mais Nzambe mpe alingi Kongo mingi. Tala ndenge touti kozwa sekele oyo Tshisekedi asali. Ba imprimer ba t-shirt ebele oyo bakendeki nango na Congo, bakoma kolatisa bato oyo bato ya PP, PPRD, bato ya PPRD. Mais Nzambe asungi yango na tolobi ete bandeko, tosengi mpe na bato bazali na Congo, soki bomoni bato balati ba t-shirt ya PPRD na ba machette, boluka moyen bokanga bango mpo ete ba identifier bango, mpo ete circuit wana esili koyebana, circuit wana mopepe si ebimi. Nzambe akumisama. Me bozela na nsima ya bangonga nde bokozwa basango oyo tokopesa bino na flash oyo topesi bino. Ezali mawa mingi mpo na badirigeant ya UDPS, mawa mingi, mawa mingi. Bazali kosala bamakambo ekomemela bango na bafamille na bango bamalédiction en génération en génération. Mpe ndenge ezali wana, Nzambe alingi Kongo mingi, yango wana bakosala nyonso, bakolonga te. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.